pesa na bolamu yozo sala pone kulusu bato bapona barabas babosani lipa na mbisi Yesu apesa bolingo eza nature bato mokili te bolingo eza nature bato mokili te bolingo eza bolingo na mitema ya bato ezo dépendre tina oyo ozosalela bango liboso ya Pilato bato babona Barabas babosani bolamu Yesu asalela bango bolingo eza vraiment nature bato mokili te bolingo eza penza nature bato mokili te bolingo eza yo Yesu kasi ngai mokolo nini nakobatela yo utato banda kosenga yo obenga biso bamandiante motema ndenge nini oza nango papa ya milimo bolimwa pasta na biblia komelinga jango na mondoki bolimwa mumpe na chapelet komi terroriste na babo akombo mokuse bolingo batenta ebele le cible vinanga sans pitié Kaimbe. Oui. Obenga osi. Tu apportes au fond le corps apporte à l'eau là. Que c'est? Hein? Dis-moi fond les l'air. Téléphone on message mi babi, on partout awa. Hein, Belgique, Londres, na mona ba community là, ah na moni nono makangila nani? Poni bo ça miso ba. Maman zo sac nani. Nini? Yo za nani? Mais c'est ma femme. Quoi? C'est ma femme. Eh. C'est comme maman. Bozaka na mibali na lelo ni bolanda ya mobali nanga. Bozaka na mibali na bino. Elo ni bolanda ya mobali nanga. Bolanda ka pulu pona nini? Parce que yo za na zo mobali na yo yeyo. Sikono no landela pulu. Eloko landela puta mama na luka kayo Na luka kayo na mona eskala kozwa yo te. O même ko pulu kimisa kayo. Na luka kayo na zwa kayo te. Boza mibali na bino bolanda ka epo na nini? Pourquoi bolanda mobali nanga? Pourquoi vous tika ngana e calme te? Pourquoi? Grand-sœur non. Propre oui. Oh bon, c'est que grand-sœur non nanga problème, il peut mbali boso na moi cité. Yo mona mbali boso. Mbali boso monanga. Oh, mbali boso monanga. Tantine. Tantine. Yo so monanga na vina o. Jésus. Yo fatute. Yo fatute. Oh mais comment nanga fatu mbali nanga c'est que monanga ba photo pas shoga. Ngasi na photo na e. Yo so sanga photo basi na. Non comprendre binoté. Eza nino juste. Abimaka na mobali na ngai na menace da mbala mo bakimisa e. Mobali no nani? Mobali na pululu. Na ebiete. Mama ipo na pululu. Na kote watu bambeli. Pululu nga loko nyanga sika. Est-ce qu'on confond quand même? Nazo kombo na fatute. Tati pas ça de. Yo kono fatute. Ngate okoti. Mais ono mona ngolo kwa likamusu. Yo te mama. Papa mama, tika nga na mobali na. Baluka za baba semnyende baluka na. Ndoki. Mais baluka na. Ona kela ka telema ya vandele. Kala na makam. Shoga, lego mwasi no awa otangelinga kombo na ete. Nga na yeso kombo na efatu, abimana mbali nga pululu. Na sina menace ba kimisa ye. Balo kute mama. Wanga na ndeboye. Ozo kamwisa ngapo na mono ko mtali. Mwasa liboso nga na mona shoga ezayo. O shoga zane na basi. Tena tunyo mwasa liboso nga na mona ezayo. Na menace ka bango.
naloba eloko te pona nini pona atangi komo na ofa Maman c'est cosa pona nini ayebi confusion nini maman confusion nini na mona combien de fois na mona yo combien de fois na mona yo combien de fois tala mama omona monyo awa osuka mukona komona olisuna pululu omona pululu amelaka pema na tokaka omona pululu na beta ba coup de tête omona pululu na kataka bambeli omona pululu mama bakimisaka yo ayebinga nasaka na bajile nga kata yo nalinga na kata yo shoga debisa mwasi na yo na mobali na ngai te oki yo ebinga te obosani elongo na nga na salawa bakikikiki bakao awa me natiki poza mwasi na yo me te ya ye oki yo komono fatu oke bakenga na koseli yo makam yo fatu te bakimisa na pulu combien de fois Comme ta confusion. Nota pululu beta pesa ngatini bongo na bi pesa no beta ana yebi na ngakwe makama olo bato yo beta ngako pa alo bibu yo za basi combien alo bite banda na wana ya alo bibu yo za basi combien alo bibu basi mo sali bosa monito yo sakana ngai yo shoga o sakana ngai bobe kosa yo ko sesa ka ba jete ya na alo bibu yo za basi belo sesa ba jete na sekta yo na la ndeta mteli boma zela bona mono limbisa Fatou. So again on a melisi go Fatou. Hein? But again na meli. But again na meli la nu Fatou. Yo Manchoni. Musa na wani nalpango. Yebi sanga musala oyo yela aw. Bino nyoso buye bi musalanga na yela wa. Ezani. Ya kutengila buyibu. Te ya chaba bote. Mama na yakade na bote ngai. Buye yaki deja kuna bayaki banda na tongo kaka. Akutaki place awutaki na butu. Yo za malamu te. Elongala nyoso to so peti ki na bote. Loko asoki nini? Créer bunga te, bilo mse bunga te. Na ba couleur ipelé les longi lokola. Donc ay donc arc-en-ciel vraiment les longi na. Arc-en-ciel penzo sa ta. Ya ngalo bien. Yo za mwana manzita. Manzita za kusala RTN se wana. Uzaji mwana ye. Ngai mwana ndeku naye. Ya mwana. Ezabela na fa. Oniet. Tala crayon. Oniet. Siko bibi azar. Asa ya kulala. Ya kulala wa. Kota ndaka kimisa bibi. Maluka yina ndako siko. Po azari na kata ndako. Bujibu ya bunge so kumwana te. Fue. Yo zaki wa tambu bibi ya bunga te. Ozaki wa tambu bibi ya mena lupango ko papulo tambata munela mukongo. Mama nazala kinanda kuna zaki ya kulala. Olala pona ni yaki kulala ka. Ya kulala wa. Kasi ya balala kine. No kwa ya lala kine yo polali. Sikola mi cho bubui azate. Mama etela bangambu mutali boma butena ndakuna katika batu nzambe. Mais comment vous violer papa? Comment tu veux les gars moi vraiment? Est-ce que vous pouvez violer par un mécanicien dans la coin? Oui bien bon. Oui ba li soluwana. Yo Oui ba tina bazwa yote. Oui ba tina bazwa yote. Na lubi boy. Kamuno Manchoni. A partir ya lelo. Porto ya lupango ize koma ya kokanga. Soki 18h ibeti. Même na 15h, même na 16h, lupango na ngai na mona porto ikangama. Ize na moy. Siko plus ba violer ki ba violer Kangamba na yo. Ikomi nzembo pana. Ko violer ne nzembo na yo. Nzembo na yo. Bazwa yo kengela buibu yo ko lala ponisa. Uyebi pasi na. Bimsa ba ko na o. Kende ko ka buibu o mo ko kota na lupango. O kota na buibu. Et puis soko ye. Lungula ba couleur yo lungula arc-en-ciel yo lungula ngune longi. Usunga mutu. Soki buibu ya yawa te. Mama, minzoto na mwana makona wate. Na mwana makola wate. Mungu kene kulukile wa. Kende ko plus ba violer la kai. Lapina kene ba violer nga. Kende kuna. Eta. Konga ime ba violer nga yenga yebala baba. Tilungi on peut mettre pini ko kwa ta kuna. Mame. Yebo ko mtekele ki ba violer. Nga ba violer nga yenga la posa ku violer nga ba violer nga kaka. Take, na posa di kutuna. Siko place ko ba violer la keza ki buito bu.
falotika ngai moko na ke koluka moi msala o ko yo sa msala o elo kwa ka donc ozui no kaka donc les gâteaux de même sachet ye ko lokola buibui ko lokola yi gâteaux de même sachet yo mo bima ke kwa mwana opone ka ke wana abala la nzela ka yo fanye musana yone yo fanye musana yone nganya ko buibui ko kana ke mkewa na ke kelewa koteke no yo zala mutuna yeza malamu mutuna yeza malamu ya malamu ndengo ngena mwasi zoba ngulu zaba yeri yo ozu mtamsala ngoye mo pega ane mtaliboma zabulo nalo bate kwa nanga kuti mama azotika kate azotika kate unaipsa kichwa Zana benga ibakata olobaka na misu na ye parce que moi c'est fayo kaka nga pe na tika na ngai mama na lingana nga suba pomte na kute na gizengi yango wana bopota na kaka po na tika na ye apesa gizengi ne wana valeur bolo kana kaka oh mama oh mama oh mama oh Bébé boss, nengna yeba. Na obenga yo oya mabapele ngati. Okomi ko risete bapele nga. Ngane sona bo o emapo pona ko bebisa bolingo la ya wana mo. Zonga o na biso na za. Yo ka se siko biso to leka. Ngala ko yeba te mama. Longola maboko kono yo beto fama. Wakache. Na kana no biwana. Kasi siko no bunda. Kwa ze loko nanga. O eloko na yo. Azeloko te za muntu. Bébé boss. Bébé boss. Bolingo na makase simba ka tete anti. Mama. Na toto te. Na beto makase. Mobali sona na mobali. Futa transparent. Ndamu te. Oh moi c'est cool na bo simba te ya. Je reviens asita. Ma pese transport. Te o pese lo te. O pese nga. Pese, yo pese. Pese nga. Mama. Hey! Pesa. Mama. Pesa. Ngamu ta des autres quand pesa. Oh. On sopi oka. Pesa. Bébé. Kaka moi si na okoto. Pesa. Na masi oh mira nyoso bulinga na bolinga mbong. Ye penza alina na bolinga. Na lingo na bolinga. Ngala lingo na bolinga. Ngala toke bolinga solo toke. Toke. Eba ata pesa respect. Pesa respect. Mama ni kabunini. Eba ata pesa respect na boss. Toke. Baby ke na ningina bima bébé mais la solo basi bakeselo obi mutu ebisaki yo que dans le loka va faire il a raison obi basi monsieur sou ko de ko ma papa lobaka dadi nga mosi na nga me rêver bana tukutana na ye bana tusangana vie bongwana ngape bana na kutani na yo changement pende côté na misala nyoso ipana na zaki na karibu na de sasi moko kaka ipana na comme na deux masasi trois masasi donc sous sentir que nde balobaki ozana eloko ozana mwasi tozana mobalo ozokoka komanie ye te Toi ndenge monga mutalakisanga makambo ya vie ovaa na mibali eza mama ani mbenza mama na nono afia na samba ani mbenza mama ani mbenza ye mutalakisanga bina Gabriel bavanda na mobali boy balala na mobali boy basala na mobali boy
ye mutalakisa ngai yo mona ate même nani mame milinze mama likelemba nde mobali na ye tous pepe ya méthode akangama na ye ye pa loba na ngata bigabe pour faire na mobali pour faire na longtemps faut boy na kanga ba conseil dans ce cas kozonga susté comment na yo pendant na yo malembe na koyeba nini na kosala ofamille na bino yeba ngai ke yozalaka awa tobanda nano na étape yake obima po bafamille après na komi awa non eza briske mpona préparer nakokende pa la famille na bino te kozwa ta kotika ta enveloppe enveloppe alafana tiango quelque chose na kati nakosala biloko te ke moi $500 na kati neti oyo abalaki oyo leke moko abalaki awa abali babalani lelo lobi ndako kovandisa te mwasi kote mosusu donc faut kobongama mama obongami obali mwasi na yo opesi ye valeur ozo comprendre pour le tokobota bana bacrée biso mobulu te omona mokemoke biso ebeli olito eza koningana olali omona mwana basa 5 misapi mais 4 ezobouge oyo 4 eza kobouge te nyonso na nini pour famille aliaki eloko te je t'aime chérie nani koperdre yo te il s'agit na kangama namona moto mosusu te j'accepte lamba makaku oloba bien lamba makaku wana kotia mungwa te kotia mungwa pembeni lamba makaku nga siko so na olia so na likapu pa na zui so na olia kwanga so na olia makembe so na olia fufu so na olia loso na zui mungu so na chebuta na tout na mungu nalinga ko chiro koliaka bien oliaka bien moko obenga mna zasu na vana mesa zolia na oka ke sengo mwe mobali soka zolia na ndako aolia penda bien ezaka sengo mwasi na mwali kayabu na oneza na safu wana mungu ekota na safu na kwanga ebi poka na olia mungu alibanda pwale nalia biloko na nzunga kobela te empele senia yango nalingi mpe makako ezala senia mungu alibanda bareponse na yo ya koimprovise fopsi olanda ozangaka toujours na monoko te fokosanga akeiti naokende maître guy chinois wa londres ya na biso wa londres mobali ya Sandrine Boluku watindelanga bakoli na mwa passé bapakepio napesa kongo mobali Sandrine mauwa ya Sandrine Boluku na londres asola na ngai fe na ngombo mo boy na pesa moto naokende agence na zimbongo après c'est la course na londres na benga damu express ato bengi mte express ya problème te na okende ngo mais na besoin mbo na besoin $100 mo wala pona sumba mo ba bi mo likeni kepi camarade na ngai sina kabongo moi c'est pas tedi na sombe ba maputa ya mado na sombele ba mapapa ba sandalo yozo renya awa bébé et na bibiche tout c'est qu'on a pesa hein na dépenser tout pour express et temps buso moto na singa cher espèce nini moto te bébé boniko shoga pani yo lingo beta baba kubo yo ke kozela nga espèce moto ngana na posa mata moto mais na ben client na ngambo tout ça ne ba kopa bena bisiki non madame alala qui a toute la journée shoga pe ambona o c'est ah c'est ambona kile no mata espace ma wana te yo moto ko mata dena bimsele na pesi déjà bon et tali ngai te pesa nga $100 na somba biloko wana parce que mais vie nga Anthony Dialunda maza ana Kishasa a memela bibiche bakoli wana na Joel Katia a memela bango do yo pesa ngai mbongo $100 na sengo $1000 te na sengo $200 te shoka boniko bébé senga mona kaka mois vous a fin du mois faut senga nga plus ba fin du mois fin du mois senga mona pesa yo na zumbonga balokataire te Sugar, tous abatuko papa. Les 12 on senga mbongo les 12. Siko mbongo ba cha date ya senga mbongo na date ya senga mbongo te. Biso ba bayo to vendre ni to vivre non. Il y a pas ça les 30 dia to komo zo mo ya. Fingo ni yo mo yebsanga. O ni so mo no finga. O ni so mo yo finga nga mais ina linga ka yo. Hein? Nzambe nanga mosi mo ba finga ninga lobela nga mabe olingo mo zaka nini ngo tina kana linga ka yo le nini ngo zaka kana linga mbongo tika distraction pia mbongo na kende zala mutu bébé zala mutu ta yo mo ba famille nga ba olingo ndenge nini shoga ba olingo ndenge nini parce que eloko moko te na oyo selanga na vie shoga na bana to lingana nano bimisa ta $50 du coup bote shoga to pesinga mbongo ebeleza 10,000 francs ata yo moko bébé so na peso 10,000 na mois o na peso 10,000 na mois na so peso 10,000 na mois na iko $50 te tout na ngoza combien
ata bisou te Bemba bisou. Et bemba bisou. On est un gratte. Choga 1 nakei, 2 nakei, 3 nakei, 4 nakei. Par réponse na yo ya pour improviser, Bob sur landa. Osangaka toujours na monokote, foko sanga. Natili kasumo na poche, moni on te chéri. Mon amour. Mama. Kede pas que c'est ngo so muta kati so ideni. Yé pas muta libanda. Nini? Yo so asako limisanga. Sia. Ngana muta libanda. Olula kena kati. Kena kati. Bébé. Mon amour. Chéri. Ti, Tala, zulanga nini? te dadi epsa mozo kosa te uzana. Mon amour. Salamba on to kende te. Salamba on to kende. Pusa kuna pusa. La reine elle gabi. Non. Ozo mona te. Insecte mo za. Na, moi c'est nga yete. Ai biso papa. Yo pekisa kanga na mobile na kizengi. Siko na ngasa ndeni mama. Yenge na remplacer. On remplacer. Na remplacer ki. Siko nga pe na epo na mobile na. Oh! On ete. On ko sosanga na komawa. Komawa. Oui. Toko mabiso nyosa. No, nada. Mama. Daddy, na okota izanda kunanga. Ndakuna yo? Zela. Oh, chérie, Zela. Bakabe comme na makasi. Zela. Mabale comme na makasi. Zela mama. Tika na. Bon, zena so blo. Tika na kota. Te daddy. Zela. Zela. Na okota. Zela te. Na okota onde pa na ngai. Zela bongisa maboko na Zela. O bongisa ni. Daddy ngosani. Te kasi dini ngana yeto ndo kabolelo komoko to ebia ngote po ndengo zana soko boya ngai fo boya payer parce que ngana yeto ndo kabolelo komoko yazaki ne de base yazaki ya ye yazaki ne de base te yazaki de base aki ya kizengi alors ngana lingi na kizengi te na lingi yo po yo zambali nga mama mon amour je t'aime beaucoup mais na sono yo kisangai ba biloko mo ezanga tina soki na mokili boye fo baza ba former soki na zamba so na tsheba mpuku ba kolia mpuku mama okotika mwana te dadi akotika yo akende lelo akokende na ebisi yo ubie bobomanga na bi bobomanga na bobomanga akokende dadi tika nga akoke e bakata akokende osila soni akokende mama kizengi osonga pana nga akokende yene mwasa kizengi ngate yone mobali nanga na linga kati ndona libana na kati ndona libana soni boya violation domicile allo Fatou ezanga ngai shoga Fatou yo changer numéro sans yebisanga ndeni sona zuni numéro no panani posolo nanga fona nu na yebiso mutu apesanga numéro Fatou nalingaka trop nalingaka yo Fatou ko changer numéro pona nini nalingaka yo mutu zela na yebiso mutu apesanga numéro no Christelle Blanchot camarade na François na Christelle Blanchot mutu apesanga numéro na Fatou s'il te plaît na to zambonga ndako siko ozap na toka bolango siko ozap to na toka bolango allo afungoli mbwa oya ina solo na yo luka nzela na mosusu kuna si yo koma zero Didier Masaya Vatican Adolungu André Kazai pardon ko Fatou anti okatelanga téléphone na besoin to monana ozap wapi libenga na yo nde efandisaki yo kuna longtemps kokona nango ya lelo esa kobenganisa yo Medo Shauma yo moto masesi ozangaki maloba obikisi bato boya komibikisa kosi na yo dokoma mwana pate
ozalaka à l'aise te kaka na baproblème nasi kokabilanga saki oti nasengaki oza mabe ya problème nakute na ya jacques asusula te ayesinga abi nanga patu kabangu le mwasi ne hortense baza na lubumbashi ti nzoka baya déjà bongo esenga te poani mbonga ni ozoluka mbonga loyene bato futa mbonga loyene nanga tika ba blague tika ba je oh boni tika ba blague pamba tika ba blague papa luka mbongo boni muzo ba we si atapata n'importe quoi che boni muzo ba ngoni ngekola bo ah téléphone kufa yango luka uchamona kana sekna bonga lende nga Gabriel soko kozo ba coup de tête esila te esila te esila te baomona pa mibale bazobundawa esila te na dozaka kokola esila te nakindikindi pene kobimawa oki boniko tanga mbongo nao natangani nasina moni yango ekako bongo pole lobala mutu ke mbongo za kokoka yanga bebi de moi muke pa beta munda bakolo babina nani oso eloko nga koloba na yo semie mama ndako wana mbongo wana yo molandela ngana yo oleto ndongo wana kato beba na etaki to ndeko nanga mwasi yo moko mola koma olandela mama mbongo te en tout cas posa na reso pona gene en tout cas tika no penda tika penza omoni mwasi miziona zelo edongo miyibi akoba ndo koto ba boule ke sala boye kota boye bima boye kazo megaphone kelo bana télé zayels agabi tika complexe yo mela ba bière na yo wana nga kipaka hotel bière eza ko genete dernièrement bo vana fiso ko ma de mobala Olga da Costa au te kalman wana kaka ba rapport nga ya gene so avoir ni les a gene na yo kas te nazo banga nde oya oteka lopango poso bana gene be ba koto sko bakisa pe diamba to ba do bakisa diamba e koti makamu suse belebele so te zate o kokate yana bilo mususu te zanjo eza nzoto te kokate menga so bière eza na ngote na vana bon poto chlore luketu nanga moko lelo résultat so ikomelinga ya mabe eza na nzoto nanga so na kufi kolela nonga te ko tsape fleur te lobaki na na pekisaka yo tane memi na liwa oyebi ke na kolela okolela nini oyebi ke na kolela na ngai kozo bano zo bapamba combien de photos que na matanga famille olela me ma misu e mona na te ka ebela pape musoir mais eza pe kolela kati boso mtoto zo zena so bien na kambanga passe c'est bon ozobebisa nonga kindeko kaka to ndongwana na yoka likoka ya mbongo ezalaka te ya gabi mbongo sono na première position te kindeko d'abord yo ndo za mbongo tya première position yo na yo na okeni yo tokuto na couloir o ba camarade banani na adina nana bola nunu voto na mwasa robe to va na bango na ofemela moko so be bonte pa camarade na bibi shibola pe na kraké fora kodi rapide bonne na misa mukima mo wa ya koni rapidité abela kinde nga ko ekoli se bongo abela kinde ba mami de ba fo de te mama ya mona ngote sika za mwasi kitoko abota mola kitoko za mwasi kitoko kombo mokuse badega ebele yeyeye bekanginga notajwa bio wakani mobali ya vina nga na bando bunga na nga na oboya ona ofinga na ndimisaka shie wasuka mama na ngai mama papa akofaiba elengezawa zawa mama shikona kuna lela mfambulu pona yo nakoboma mutu kaka na ebisi mettre Guy chinois nesi mettre Guy chinois motema Sandrine Boluku na bina papa nazwi chaussure na ngai numéro na nga saucé lokola sapatu na nga saucé mobali ya vina ngai pululu pardon ba meso si on est là c'est pas na mbemo na eza pete ya lokola nebite na l'excité na ngai na batu moya ti olaka mutu mais mibali moya tina te siko nazwi mpena mobali na nga mibali nyonso ozwana nale aza te wa bos olata bien oza tani so tie tembe lobi epoto kosanga boye te mama kosanga boye te oza pasha pa kasi no obimisa te naolinga nakita na Londres so oza ote lobi na
pesa na téléphone. Bébé, na benga déjà Nicolette a tundu maman na Loïc. Na bise que donc quitter la panne na Londres pour moi ça solo na Londres. Ezaïe. Non na mona ye, na mona ba Sandrine Boluku, na mona ba Angèle Ameza, la champagne de Montréal. Bébé ah t'es où mais là? Jana na benga moto ça la passe pas. Ba ça ne passe pas. Yo ça. To na mona ne ba ba sa anana ai na la sala bango. Alors na bien. Na poso c'est la moto mo au passe pas. Moto mo te moi sina. Moi c'est là. Bonico. Moi c'est là. On ça ne passe pas. L'homme na poso. Bonsoir. Bonsoir, ça va? Papa, c'est mon dégât. Il y a qui s'en va fort, maman. Comment qui t'en va fort, nous, on va de la roue. Ça rapide, il y a qui s'en va fort. Comment qui t'en va fort, on n'a pas fait que c'est. Mon frère. Bon, ça, c'est madame. Papa, ça va na on a. Nandera ma bête, ma place c'est belé. Mais ça pose à bandina madame au mandata. Nala to fana kuna waza kuluna. Fatou. Papa, bébé ya to fana. Boss. Oh mais Shoga, il y a un problème ni. Il y a un problème ni. Et là on est ici là. Mon frère. Nasa boss, bela boss. Boss na yo pona yo. Na komo na ngai Christian, bongo yo. Asa noni. Asa na Christian na onini Shoga na boy. Na boss na para. Tu ko bébé. Tu ko loba mika boni. Ba. Ko pese. Na bi. Ba. Je n'en silika. On est ici là. Bino ba chege fier ndele ame. Frère. Il y a un soir on a malembe. Pour ça quartier na ngai. Ya commune na ngai. Elle c'est ma femme. Shoga, c'est ta femme au balanga. Donc yo boss. Comment dit garçon na poya kapona yo na wa kabakate wana. Yeyo. Fatou, ngana te wana yo tuna la pana ngati. Pardon. Alors, bébé, Vanda. Yango oya ipana ngai. Fatima amosa la ngai wana. Bébé, ngana kokoto. Ngai Fatou na kokoto ndena lingelaka yo. Shoga boni ko shoga. Ah, Nzambe. Bébé ko tanga boyete. Na shoga. Shoga tika ngako. Bébé, bébé. Ko tanga boyete bébé. Yo ka bébé boss na ngai. Ya ka bébé fille de péché ko tanga boyete. Fatou, yo sala ngai ngoyo. Na boy yo, shoga na boy yo. Na boy shoga, bata carte shoga. On va faire mourir. Na lingi. Ah, bébé boss. Yo boy nga sous le soleil. Je m'en fous. Quand nous avons passé au ça va monter. Quand nous avons 10 000, 11 000 francs par mois. Non, yo, on l'a pas. Jamais. Bébé, il y a toqué. Il y a toqué, bébé. On dit ça. Ala mwasi na ngai. Fatou yo boya. Nana ma vérité. Vérité. Papa, nana na sida, ye pas na sida. Boya, c'est ça va faire. Nana na sida, ye pas. Nana sida, ça va faire na sida na ya zemi toke. Na boyo. Kamina ngala na to na ba timi. Shikolo bo ba na tanga mbongo. Yo mo sakana nga na shoga. Ba tanga mibali ba tanga na boy na ngai na boy. No just sida ke. Yo. Ba kene ngase. Okay na ngai. Shoga yo ma to ben sida nga. Nambono so lukamai. Azokosa kuna mwasi. Azokosa. Okay bebe. Ça facile bango. Na nani? Ofuta mtapasi. Nana ngote. Ba papa, ndetake ndekoro mubali. Nana na sida ye bana. Ton dibi sida la biso yi. Zala. Kole la tête au kosa lingine na boye. Na boye. On m'a sida lo amu na boss. Boss. Toko pita to sa jama sida la. Boss on va sida. Na lobi no toko pita lo sanga boye ndeni ko boss.
boss. On a encore ça yo. Ah, peme. Va bien. Donc il y a hôpital, basta no test sida, basta la ngapé test sida, basta no test grosse, basta nga test grossesse OK. Ngamo na timi. Va bien. Kita tout. Ta yo ka balo la ka voiture bo to ke mbala moko. Yo na ndaye mutu azane yaka za voiture to ke. Yaka. Ta ko do so bisa nga masango ta na konfiance mo tino te poani. Ah. Sida, Fatou, sida. Mera sida ke. Ah. Tu vas on ni bangate. Si bangate ka lo kwa yo lo bina ada sida ya Kenya. Tala ya Fatou sida. Eza lo kuta nyoso na pona boye. O comprendre te que zuwa ndezo lo bise biloba lo bana. Ayo pepi. Fatou sida. Mwasi lobi lobo ko iko balo ke na ndako na libala il faut pona ba camarade nini okotambola na bango rigozie na de Berlin abengi ngalobi na moni na Facebook mon santo a publié ba photo mona camarade na ba camarade na ye et puis ba camarade so tambola na bango na CP na bango te na linga ko parce que tangi classe na yo bien et puis na lingo ni ba nani yo ko tambola na bango. Bonjour. Bonjour. Désolé hein. Tu n'as pas de boss à Zati. Bon, comment tu es? Tantine, excusez, hein. Vous avez pour na raison. Mais tu vas Luka na pas bailler bani. Na l'équipe m'a pas rebelle na quotité. De ça na quotité na tangi pe combo ya boss, c'est que na yebi e pa yebi na yo na Luka. Mobile non. Ngana okama, ya mama mobile ngana mama. C'est pas possible de avoir ça en bas. Moi ça me dérange pas maintenant le fait ça. Soit ça au problème il a rien à faire. Azate. Azate. Maintenant bien que c'est comme ça va dans appliquer hein. Eh vraiment cassé. Bon bien ça on a information sûre. Amutu nazala naye donc on a déplacé ma kona na ya awa c'est que na yebi kaza c'est que na yebi ke boy donc c'est simple donc maman. Oui maman. Oui, bien, moi, avant de ça, bon, tout de suite, en sa présentation, tu n'as pas été sur un an, il faut se présenter. Oh, désolé, maman, sorry. Ngai naza copine na Pululu. Yes, oui. Tantine, on se pela na ba se meki no mingi. Ngala mo sa Pululu, maman. Na okamwa soki kotala yo, oza mwasi kitoko. Soko ko luka mbali msusu te. Abala yo au ngoko sala vina yo na kokama soko continue ko landa mwana nga Pululu. Mama olanda mwana parce que alanda mbongo. Neti ko moni nda telemi boye. Moi ce qui te quoi yo linga Pululu ni. Po yebe étape qui fait ka Pululu. Les goûts et les couleurs maman ne se distinguent pas. Ils ont goût nanga ya couleur nanga donc yo non la mbongo. Omoni yo yebi Pululu ngala yebi kata Pululu. Donc il y a des choses différentes au kokana te yo mona mbongo na mama. Donc na ebité ceux qui yo mona ndeni mama. Mama bokilo na ngai na ebiki ezamba liboso mona nga mama na oza mwasi malamu pona Pululu na ebiki ata tantine na liboso ata na mama bokilo na hotel et d'ailleurs oza respecter lima tango nga mwana no mbira temi bo ozo landa na pe Pululu mwana na ya boni ko tantine doit port kilo eba na ebi nzela porte pona côté yo mtoko tsenga te mais en tout cas bande kwa basi apprendre à respecter mama bokilo malembe dans ce côté netinga bien ko simbo je pense pas que le roti que le penso na simba c'est normal bande kwa basi bolinga basi bande kwa mibali tolinga ka bango yo ndo ene impolitesse po to pena ba oba ka tolinga bango oza impoli makasi yo pena na monyo kwa na masque de pièce ya na pe yi ndumba lo ngakuna ngana ye do na Pululu wa na bala na mbongo na nyoso na lo ko te tende impoli otulinde otula mutu esalo bongo mzoza na mbongo te na azabo yo tolinga et tout la moi si moko boesia makuna bino batabonde bozo ata mibali te tala oyo omoni ngana olakisa na okota ndako oyo Pululu yayo tomona lakisa mobali mama yo mobali ata kabela ata 500 francs fia malchance oza eloko te soni nde sali yo mpo moni ke mwasa ndeko no aleki yo complexe okimwa na via complexe complexe on est loco ni complexe mama je vis bien la mwasa Pululu sakalinga mobali lo kwa
te onalinga mobali oyo aza ozolande mpo na mboapolitesse na classe impoli de naissance elakisi éducation oza mpe baparent na yo ça suffit comme ça oza na courage balinga bala mwasi mwasa ndenge aloba bala pululonko pululonko bala topete bula bala na ndako nonga na kona nge eyaki oa mwasi te Bengena, boss. Vous offensez ce que vous prêtre, boss. Hein? Vous êtes prêtre. Ben, Ngai. Trayo kozaka na bat minini le roi ba odetile ça. Beauté plus l'argent. Après ça, Anna ma as. Yo akamo kao. Ba odetile ça ba auto ça. Beauté plus l'argent. Hein? Attends, pas. Boxer, tika, boss tika. Tika, tika. Na beye so. Asa bolingo si afole. Ah. Allô. Osa. What? Osa bi. Ana mobali, mimi mapeta kini. Yena biso aza mobali. Aza mobali, esolo na ndo ka desolo na. Akosola te. Oui. Akosola te. Kamusanga ye. Trapechwa na ta. Wa yeti. Yeko. Tala biliaki bikoki. Biliaki bikoki. On sa ni dire. On sa. Ana obete mabe. Ti ami ona ke yo olu ama yo beta Ndom tokana kena mwasi na o. Boss, na otika ete. Beta Na otika ete. Oh, dis monsieur. Bah comment non? Non solo là. J'ai bino ama. Non ben out. Oh. Monsieur. Toyebani? Oui, toyebani. Wapi? Les gars, solo là. Non, ben bon, na boss. Boss. Comment to solo là? On a soit dollar sonate. Hello pamba. Noko. Mbongo eza sombo. Tokuta ni telelo. Non tokuta yaka, dama bano yaka. Tokuta no telelo. Ate, asa ngana nali amwa. Est-ce que tu as un problème là? Ngani ma amwa. Ngana sali amwa. Problème non. Papa. Ngana sali, ngana nali. Ato apa tata mwasi na biso so yo. Obi obima na mo mwasi sanga. Obi. Obi obima na fa. Yo. Kala muta be yo mutu muso. Ani me afatu. Sino. Ta mwasi. Pesa, on sanga mabla. Yo, yaka yo. Bino mi bare ne bo sabo. Sabo tiki fa ti pa nduna o. Omoni ana na sabo. Yo ma amosala ina mwasi. Na amose. Yo. Oya bino bare ona o kwa. Sabo tiki fa ti. Ma amosala oye basonga na ana. Olu ema amusili sango yomo. Yalinga uswana basanti. Lumkola ngamusemela nyoso eleke ngakamdo sole basanti. Lelonga uswa basanti. Yokozo bane bo muninga na. Oh, te keso muninga te basanti za babiso mibala ya mo asokola ngapela soko. Yoso robeti bo oswa lo basanti. Lelonga uswa basanti. Yokozo bane kama ngata sala misala ayo sala rango. Combien de fois sala sala basanti. Lobi on nga sokoli basali na kombo ndako mamunoso na sali. Tanga ya mwana nyoso tanga ya semaine tanga ya mwana nyoso. Ngana zobima donatika ko bima place na zo kene pone ko sokola basali. Sko yo musala na. Yo nga lelo osilo basali te lelo fofo basali. Oh yo nyoso bima. Oh. Tokotala songa na mukolo na katanda ko.
eza nini eza mambo misala ndako nga mjour wana nasalaki mosala lelo nga nazobima eza tour na ye pala asala misala alingi kosala te so azolinga nga nasala doki ye avala mais tandis ke naza na nini babengisaki na aba mpo nakende sikoyo yango moke nase prépare boye azoseka asokipe na ndako azoboya ezaka mambo mosala nde boswana yango wana moto yebenda makele nyonso na ndako écoutez-moi très bien naza boniche na bino na ndako ate ntango nabima 5 heures nakende na mpona luka mpo boza heureux nde boza alors désormais moto moko te okosala mosala na ndako mpe lelo moto mpe epela te comme koyokana te bino mibale ozala nga nasala no mosala wabikolo ti na age na ndonga nayokela daye koluka mbongo naopesa bino mbongo chaque jour ya argent de poche po ede nga na misala na kati ya ndako lokola bolingi kosatendre te bino mibale je prends ma décision maintenant désormais moto osimba soki ote na ndako lelo nga mona osala mosala na ndako nanga parce que c'est ma maison à moi et là et là maman ndako ate lokola bino bokomi daya mikolo ozo cherche na bino mibale bino moko nyonso olingi kaka boya ya lobaka mais eza likambo nde eso ndenge malembe mais kame droit de nese eza te tokotala ti apa alobi moto akoluka ndenge akolia okoyeba te nga na bima place nake mosu nake na lie nanga mpe Souris tendresse mpo nasoma na mbongo jamai nakakola yeba certitude esilaka balo yo na boyi mobali nanga nayebisa yo na mbali yo te ti oyo mamlo omba chéri bos na miso na ai bebe bos yo oza mobali omoni shoga nde azana naboya ye yango ekomisa bilobaloba kululu nga nalingaka yo omoni nga nga nde naboyi ye nga nde naboyi yo oza mobali ya bebe kulu kosanga boye te pardon bos nga desa nde naza a nayebisa ye papa yenga biso amema ana opita ata asona ya sida po nga mona miso na ai mobali na o aye paloba na ai nini o yaza asinda ye mpoza asida ate yo somona moto asida ndimiki aya na sida banda mokili asi so alembi ne sida ondima ote po andima na ye te azokosa alingika nga na otokabola chéri bos nga nalingaka yo yo oza mobali ya vi na ngai nayebisera mbala boni opaola mozo olandela si papa omoni mwasi oyo nayebisa yo oyo nakanga ye na mobali na age mobali oyo mobali na abi yaza sida ye mpe aza sida. Oh, excusez, c'est mon fils unique, Boulou. Boss, c'est qui encore? Wana. Papa le. Dino, na opesa osala o me 500. Opesa 500 et pesa. Na ndenge ni na pesa 500. Asala la ambe 500. Ya. Dino la yoka te. Boss ko sanga boete. C'est qui? Dino, zera na bizera. Parlez à pesa si o 500. Na pesa. Soko tu Roger Swing on pesa ngai. C'est pas Roger Swing. Te o ya Roger Swing te. Omoni ngai. Nalinga boss mingi. Eza ku bolingo te to pendeni. Omoni mwa mobali na obeta lisolo. Po na boya na ngai ye banda nakutana na boss na boya ye. Akoma olukela nga ba problème akoma obenga batu na kombo na nga nalinga ye. Na boya mibali nyoso bando linga nga likona. Mais na o comprendre te boss. Tu es sérieuse? Non, je te jure papa leki na oko sorti nzamba zo mona nga nalinga. Mani la otambo. Malade ça est belé hein. Papa na se protéger. Oh, se protéger nanine. Ah? Nanine. Nani maladie. Nanine ngo se protéger. Ah, qu'est-ce que papa? Donc on mi pas les belé ngo se protéger. Tiens, pour nande yo lobi maladie. Ya wa obi o se. Ya wa obi o se protéger. Lulu osanga boye fois. Allez me répondre que papa leki na sanga na mobile te ka ye mo yo bina. Ah, ye mobile o ya zo loba na papa leki to kabwana kala. O azo loba na to kabwana. Bon, maintenant qu'est-ce que tu fais? Nazo bondela ya zo lingo ya manga na téléphone te. Na bona ama amuna o fa pa ma o mo kombisa te. Bon, entre. To sola lobby. Bon, tu peux tika nga. To sola lobby. Bon, mani me on a na téléphone. Bon ça. Venez de allez, imam me otala enfant. Nganda mela nga shoga na ebite na sa shoga nini? Na sa shoga nini nzambe shoga za ndo kavina nga mutakabela nga mbongo bo nzambe. Boss yana ebiso likambo mona bosani te. Boss nana zemi. Osahi. Nana zemi. Zemi.
mbala moko se bongo kipaka ata yo moko bos te nga mpe na otika ngo mote so bongo nga mpe na oke porte o plainte mpo towanga na 2000 ndeni nango enganda mina ashoka nga nayebi te nasandeli lelo okomisinga statike na bolingo jojo wapi maloba ezalaki otiakinya na motema yango bolingo soki ekei landa yango mamo wekozonga te na mopepe sheri il est au melon là wekozonga te na mopepe Yves Congo topena obolati tablo na beta bonga de wana tobeta oyo na beta omonaki yango te selaka sokomona mpe awati tobeta match na 5 wana dimiti bibeba okokana okutika moko kao bonjour bayaya ngaye mutindako nayoluka mosala na sala mosala neti nasokola bilamba nasokola basani nasokola bato nasokola so bilamba sete eza bopesinga nasokoli siko bopesinga mbongo na ngai nake na ngai za benga ya mokolo ndako ya ya profina yaka baluka bonjour oui te ngai nakombo nanga buibui ngai nayebisi bano baleki na nayebisi bango ngai nazolika mosala na bandosoko ya bilamba ayaya so na soko bilamba ezopesinga bilamba na siko yango opesa ofuta 500 francs na pied 500 francs na soko ya bilamba bien so lebi mpe na soko ya bango mbale na soko ya bango na niki bango bien ofutinga 500 francs na kei oye lelo mosusu aosokola biso na mikolo ane mosala na ngai nasala mosala nyonso ndako na nkombo ya ndako nasala mosala nyonso nasala mpe basani Ça tombe bien parce que Rana a mis les belles vraiment là. Mais on peut sur 5 000 francs. Au Sénat, basani, au commissaire Randa, pour ce que la main de la main pour l'ambulance. C'est mité. C'est mité. C'est mingano sala misala ebele nazalaki na ndako momi na bando osala mosala pa yaya moya dei mama na debo mama na madebo azwenga na mosala nakengelaka debora mama bango siko mabibi alobaki onga na bando osala nazosala mosala bien te yango ya dei alongolanga na mosala bavaraja mpe bakenda na bango poto mosala nga nazosala 5 000 eleki ebele kopesanga 5 000 te 5 000 nze ebele ngai osengaka 500 francs omema mozobe soza juste na 500 na 5 000 balobi apeso 5 000 na 500 ni eleki ebele 500 eleki ebele yaya yo moni 500 francs ningano yo yoka franc congolais te yo yebi nzemba franc congolais te yokango na sango lalalala franc congolais avec toi ngai soyez bien Tantine yaya nakopenda kuna peso biloko lia na biso bilango solo nga biloko yo lambi na lia na nga nguti yo ebi biloko na lambi fumbwa olambi ni zana peso ka biloko lia nga biloko alilisa nga libumu yazotela nga mingi yazomona nga nsona lie ya opanja nga isango oza na omali yazotela nga moke yazotela nga ebele yazomona nga sona lie yo bando opanja nga sango na kati yazotela nga mingi makambo na yo nga natelemaka wana nazelaka ti nde mingi osala badiscussion otelemaki tobanda omelaki te yo ovai na moninga tomeli ere incompréhension bandi kobotama yo mo oyeba deja nga na baiki na okende nga kolala na ye te fai nazonga na ndako papa so moloba yo siko oli okota deja na bel likambo nga na oloba
encourager qui était mikolo na ndako pa ange ezala bien te boye na boye encourager te ozo kimi na onga otikinga après donc yo yekika po o melo après kimi ninga est-ce que ça la bon ange to ke to zonga ezala na ngote eroliaka mbongo na yo opesaka no mpe ngai te non falo kende erolie mbongo no fo kende koseme anake koseme osala maboyo mondo oyo koyeba na ote yo moyebi parcours nini ça yeza ngana etoyeba ke tobeta ta moi ya butu yeba nga moki na parcours ça na kutana gindo ndosi auto paraza aw sikoyo ye akanga lianga na journée na butu est-ce que parcours on tactique tobeta ngo bongo yo poko mo lekisa okomo lekisa tongo midi poko kaka yo yango la baki faut que s'aimer nous on sait que bon ya bien ben nga dinta ki yo bo kenena ye bola na ye ça il est bien ata pela mo balu a raisonnaka sokola yo ngala zana ponga na sufra yo melaka bonga ndina kendani tuna mani na 24 ans yo kimi na famille na bibo sava to fandaka to vanisa ba tunzo andi na boko o shono bimana ponti kwe na yeli kokota boye ko bimi na boye na temka ne tsake suba na procédé chérie na biso ngeni me intéresse en sou na bini na stade na kimi ba pression azaki nango donc asa milena nga déjà loko yo mo koma ite tito komi wana aboyina na bia omila masanga te yeka agena omila agena ba tshaba nzete na bia merci beaucoup ngabi merci beaucoup loko yo meli agena ba tshaba nzete kanti aussi ça on est en nzoto o kamulama pone na oyebela na kimi nga bio kanti nga ndo yo boma mama aboma mama ange wala mozo bido yaya na bomoto na bazaka somo swa melelo bio ba swa melelo na kema yaya ozo o ayote na wali lelo ko ba limboka batute na pilipili so sila nani abo manga parcours amna ya jenga de pe na poto na bomango kapo na yi jamais na yebelinga ngando yo kamula mipana nga benga yaya awuliko yamba ngo washikete non ngote ngo washikete tika ngo sute ça. Pour vivre et au locaco, débrouillez-vous pour vivre. Article 15, maman, débrouillez-vous pour vivre. Tu
ya kasoli non sur le continue basali le ko za ntsala ya ko ya bo so ko so bana somo na monya ese ya kopola mina kopolisa ngani mtapolisa biloko te ngani ngabongo te bina biloko alia bamiso bazoluka ngo bina so ozopolisa biloko alia ezangisa ekocha pauvreté kanda ekocha pauvreté bobaka biloko alia te oyasute ngana liate napeta basani dada napeta uno dada ngana liate ngana liate ngana liate ngana ana yashukula mkono na oya kasi na alia na keipo na ta pona esala ndo tenga mono yashukula mkono msunu na oya boy ngana zoweya kasi pona ngonga na ngana kendete moso mpe na biso baluki ngai ngai nde nasokoli basani ebebo nasokola yo ozozala mwana mosala ye tozala mwana mosala mwana mosala nanga parceke naopesa mbongo ntango ya osala yango osala yango fele te yokomi efuta ngai nga oyo napesaka wana mama na ngai mama na mutiliza ni ingratitude imutiliza ni ingratitude nayambi yo na boboto nasio malamu vraiment siansa frapa mbala pesa nakeba mama lipa nasomlipa mama na nabityanga meteka nabityina momba tyana ngube ya boye apesa ngube benalie mbongo esili oza ingratitude Oh, ndako no. Ouais. Ndako eza yo. Ndako ouais. Ndako ya mbinga, ndako eza yo. Ndako ouais. Ndako na nini? Ndako na moko. Ndako na moko. Sisa msana wana osimo ndoke pale. Acha msala. Wana ubomela ubomela ndako na sisa msala. Tuna kita mtoto na msala. Ubomela jikono dipele duana ngai. Ubomela kufa kena famille na bali yo na famille na biso famille na bali yo bali ya déjà nani yo yebi famille na biso pomela ngaya na misaya na ngaya pomela ngaya pesa de compte final ngana kenda pesa de compte final ngana kenda na ngaya engagement wa propre de compte final ba de compte final ça ka engagé mutu pesa ngana de compte final non signer contrat ngana yo to yo kana kit laisse-moi un peu auto signer contrat maman na to signer contrat vrai bref tu signer contrat vrai bref d'ailleurs nayokisi nzoto na nga soni madilu sisteme o mbala liboso mwasi akabeli ngai kombo ya no nasusumbuki nga nakomi juste o mama mbala ya liboso. S'il vous plaît, pardon. S'il vous plaît. Boni. Bien. Vous avez un carton? Té. Non, fin de. Pona. Moni mutu azana on rapina que l'argent m'embête avant l'âge. Yewana. L'argent m'embête avant l'âge. Yewana. Aoluka mwasi ya ubana. Ah? Aoluka mwasi. Boss. Alors? Boss. Voilà. Ya chacho mbala. Bwana basiko bwana ba relationnel. Chacho mbala kashogi ozui nani ya Willy Musheni. Koda mboka. Nabina za ipa ya pale itetenda abina ai nale jamais passé. Ba ya Willy toka ya Willy toka Brazza. Ça. Boss. Vous allez go. Yaza andi mko. Apusa, Pusa unapwa. Ngapenda mwenga buna sevanta ati ngapenda mukala na hii. Nalia kapa awa. Zira benga no safa. Eza ndenge na bino to bo monter banzoto. Nandeni? Bon, t'es juste ka question hein. Teto ndenge na biso ndizo zalili. Mama botinga. Obiende boss na yo. Ye wana boss na yo. Comme le Pululu. Bonjour Pululu. Mbota muse Andemi na yote pusa. Bonjour boss. Alors ben alors si malade soit na madame. Ben appelle Nebi. Appelle le côté. Ça va.
Boss, nga 11. Sola nga za kuna sécurité. Sécurité na hôtel abino. Zala na yo, y a rien de Non, bah. Ngam na saya posa no tonto ya na monyo na musi na monyo nege pe mena e beta musi on lami na zaina ba na ba na ino zombo papa biso ta ufa mo nyoso ati mère combien nini ngana porte yangote ngana porte parole nga zawana azoluka mwasi ya obala famille sengi et tient pression faut aluka mwasi obala donc famille obligée obligé oui pour bala pour bambongo azanango babien azanango okopana ese na pour mwasi mwa kitoko lokwa yo ya kitoko boye makambo bien gentil lokwa yo nzio maloma bete. Bon, merci beaucoup mais malheureusement kolanda pena ndanga zate ça la nini na ça pour rater vie. Malheureusement, nous sommes occupés. Moi, tout l'organisé. Nous sommes occupés. Moi, tout l'organisé, mais au cause de la fils que ma camarade. Ça va. Après ça, mais. Boss. Donnez des airs, mon vandi, na yépé, tout staffé, na bisoka, mais. Maintenant, tu as limité. Bon, joie numéro. Joie numéro nangai. La relation, c'est que c'est un cas beaucoup, moi, c'est un bal, une soupe. Collègue, ça peut m'avoir bête. Oh, raté. Non, raté tes boss. Le bas numéro. 090. 390. 13. 51. Là, tu sais comment? Comment quand 11? Osa passe pas. Ok, ne wapi. Ok, ne passe pas autour de wapi. Quand tu passes pas, mon nom là. C'est on va osa hyper. Bon, ngala amwe bobo ata abasans mo. Ngala ozo na obenga si na be mutu basayo passe pas. Nombite, nombi una pain. Ne garde pas amitié pour que ça. Na ada amitié na bota. Na ada amitié quoi? Ma na comporte bien né? Envoie boss. Boss ça t'a transporté. Maman, nenga zanango alinga babuzo bana te. Yaza muta grand golo. Moni valeur a pesi ko bana na lelo te. Ke boza nga ntsoko kwa likelele. OK, oui, excusez-moi. Bon allez Bon, attends bisous te. Ya wana musi na pressé. Il y a personne busy à 5 PC combien? Yo on appelle ça ressources dans non kolinga raté pour mamba kolinga oyebité. Moi na ça la poso abimala mbon mais papa le oyebisi makamba ba bank etele na nini? Moi ça balinga bongo. Kasi po yemba densa toke kaka toke. Yo pe oli ba sango nani? Jira. Nani? Kozanga oyo. Chérie. Olige. Na message moko oyebisa yo. On a salaki na ya diabulu. Soka bomi bouton na tongo mona facture. Soka bolani na bouton mona facture. Na tu facture quoi ni? Oh ba bouton na boma ngako ngina. Chérie. Bébé. Na bomi makamu. Nani Denewade na nini? Limiaka Wambo. Afungoli boîte te. Afungoli boîte munene. Na Wambo kuna. Bana Denewade wazaki kupesa ba faire kisa. Denewade ko Denewade. Mubanda songi Denewade. Ye wana bana esiko ko bakoma na mbongo na Angola. Afungoli si ni boîte munene na Wambo esika César azaki na Wambo. César boy yebo. Na pesa be formation. Oh, leki na Megate. Amega Denewade peut-être pas problème te chérie. Nandi ko yeba ba. Boîte soko zo formation to ke le vérifier to ke na Angola. Kasi nazo faina kinangulati nasi nani mutemoki azozela ngai bebe okay oui nasi kitemoki azozela ngai na wenza alimaya wana bebe na ngai non remplacer o mina so na ka 2 mois na o mena te yimi to zena loka business bebe okay non mina ozonga ti chérie kuna hapo na ozonga bwana
naloba avec plaisir nalo avec plaisir chef nani nini kozomona nga te ke non nazokobima te nakotambola te elo naosentir nde col kasi nana zini ozemi déjà nana retard déjà ya 2 mois nabene oyebisa osakalkile bien yakizengi wana te yakizengi wa te fosakalkile bien so makambo azemi eza ngai te eza ya motu no wana otaki oui te makambo asheri te oyekilishele bazemi namoni bino bana basi fo bozala argentine bien fo bozala argentine bien ozala bazemi na yo ozoya kotrouble ngai yo ozwa zemi oyo koloba ya ngai tikako yo bando oyo ososali demo non nakoaccepte biloko boye te nakoyoka yo te makambo azemi pas ici boni boyeko besonga nazoluka bana je suis encore très jeune oyolobelaka makambo bana ngambo koliana chéri yo tozolala na awa bandaka ti nazoya awa nazozonga tozalaka kaka na yo oyisinga chéri oza na eloko ya business lelo napinga lobanaki naza na zembo ebangaki oyo yo te yakizengi wana na ndeni ezalaki masonge lukuta nazalaki sona lukuta dadi blaise malabu ya badadi likambala asente tala babuli mosusu mama zwa basolution bazemi na oze kutu su te komeka susu te moi je m'en fous oui na comprendre moi je m'en fous ngala o vivre donc ngana za zemi ngana za ngana mwasi mukolo bo naza na zemi na yo ya mutu mususu nake kopesa yo nona nini ndio osalaki pananga okoso mpe pa bali mususu na ndeni oyaki yo moko ngamna ngena dadi mamulo bana est-ce que vous raisonnez toza mwasi mabe ozaele bazemi na yo ozokokosanga pourkui oza mwasi mabe ekende mpa kolozemi wana bosolo lebelo oyo okoluka te oyo oluka nini awa nalingi te na babusiness nokeye namo je ne veux pas kende pa docteur zelanga kuna batala soki eza bongo so bakolokola tobande kolunga sika wana ondima naekotatola bolingo na yo nzambe nakata bomoi na ngai na masosa lelinga nzambe moko takosalango nakoyeba kolinginga soki banguna na nga balongi likolo na ngai te nakoyeba kolinginga soki banguna na nga balongi likolo na ngai te yango nayembeli yo kumama na yo mokonzi na bakonzi naekotatola bolingo na yo nzambe nakati ya bomoi na ngai na masosa lelinga nzambe mokotakosala. Allô, mère Eve, la sœur maman qui nous reste mwasi ya kumwa pape nalobi boyi yebisa kumwa pape ayebisa boviki ndozi na solotun ye ayebisi mutu ya metro makengo bosangisika mbongo yango fona sala disilekela papati po demonte mukonda na ivo bigogo na swete bakotinda yango bakotinda ya bango déjà ça va tout à l'heure botinda yango samedi d'accord bonjour papa na se perdre moke mutu nazoluka esenga na avenue inyongo mais namoni mpe batie banimero te nazoluka tonton momboye pululu omoni awa eza lupango ya mare eve na papa kuma pape bopululu yango siko nzambe na nimero ne mpe obosani te nakobosana excuse mama yo nani yo za nani naza copine na ye copine na nani papa viens un peu bébé problème chérie viens un peu bonjour tu connais la fille ici non elle a dit que non c'est la copine à Pololo ah bon boyebi papa copine c'est pas que naza peut-être yokanisi so nde nini ebongo ntango mwana mwasi lokola yo ekoluka mwana mobali elingi olakisani mpo olobi oza copine na ye avandaka nga aza papa na ye oyo mama na ye excusez maman excusez maman papa aza juste un ami sans rien non, avoir. tu as dit que tu es sa copine. Oui, je suis sa copine. Copine ezaka te que aza soit mobile nanga, toza na relation amoureuse te. Aza juste camarade nanga kaka. Comme apesa une adresse na bango ke na ya koluka mais na ye depuis na yaki na inongo na omona ba numéro. Excusez d'abord. Omoni chérie ba fille à lelo.
bakoma so bamoni mwa mbala aza na mbongo bakoma osala badefile ata mwana mobali wana atie kate akoluka tout d'abord ase renseigner zingazinga ye bakomba mwana mobali wana nani asalaka nini aza na nini tontine kotala yo boye na ndimi te kokolanda mwana biso non soki aza na mbongo te na ndimi te kokolanda ye va chercher ailleurs avec son état physique ozolanda ye nazaka juste ami na ye sans rien nayebi kutu mbongo na ye te wana ochange version parce que omoni biso baparent na ye toza a yango olingi obima lokola chrétienne moko boye lokola soki ndenge nini mama désolé mama so aza te bobi nanga kati aza te oyokene madame alobi ndenge mwana biso azali pululu sozaki mbongo na ye te avec son état physique okolinga ye yo mpenza odispose tana openda otike makambo no mpo ya oluka pulu so azalaki na mbongo te Évacue-toi. mama boniko tosala mpe réalité tomona pedi tozala bato ezamba suka ezamba suka nalinga te na mwana ngai nazala très jalouse ezamba suka oketika pa mibali na bino mosusu kanga munongono pululu bokosoba mbongo boketika pa mibali na bino mosusu oui chéri bomaganga na mbongo ya pululu ah oui ozo comprendre kitoko nyonso babilamba bazolata na mbongo ya pululu nga na mwasi na yo azokomprendre biloko ya boso bazokende lokotela yango mpe emonaki aza aya kitoko te me abongi azomona na wapi kitoko basuki wana atie bilamba alati na mbongo ya mwana bisoko eza nini nalobi talelanga na pri ya kwanza kuna yo bon pesa ngai eredia bokobo eredia bokobo akosala eloko moko te eredia bokobo akosala eloko moko te dadi katano nanu dadi nayebi si yo komeka te makambo nga na yo omekokota eredia bokobo ocomprendre mpo mwana wana nga bandaka nalinga nasepela na nga na ye te namonaka lokola bozalaka na likambo moko na mwana wana nabandaka kotuna obandaka sikoyo ye ndeti kosala ye nini ebakata bokabu wana ngai ozoboya zemi ye ndeti kosala ye nini yo sikoyo zoba ozalaki na ye yo mosi ozowela mbongo mwasi mobima je ne sais pas comment dirais-je mwasi mobima toujours en voulant tout gagner oke kozwa mobali moko fatigué de vivre omonza kaka lokoso kobeta makambo na ye te okoma na yo kobeta makambo na ye te mpo tokóma na yo tozalaka no change otikela nga ta te tina nakóma kovanda na kati ya ndako na yo naza na zemi na yo loba na nga zemi yango tosala nango nini oyoki loba na nga zemi yango tosala nango nini mpo naza na zemi na yo yango na yeso yango wana nazoyeba te soki mwana ngo akobota parceke moko nano perfection ekoti mingi komelamela biloko perfection ezwi ngai ba docteur toswani nzoto ngai na yo mwana ngo nayebi te soki akobima lisu moko omona bana bato moko nazwi bande ozakangi apo lisu moko ampani omona mwana abimi mwindu bikosi babengi odali mwana nobi oyo otala badipie droit mwindu morne na bamabeya soki okosala nini nasemi ngai kotianga te okobotisa mwana moko lokolaka makomanse sia zadi eza problème te mais ngai Gabriel age ezopusana déjà lokwasi nazwi zemi na olongo na zemi te omoni mwana obotama aza mwana na nga bana nyonso bazobotama bazaka batata baza bana bamama na bango lokwa naza capable ya kosunga mwana na nga ya kobota mwana aza mwana na nga problème eza te merci ozwi idée beaucoup bonne idée buta metro makanga bidadi fongola misu Marie Koende moko Béatrice motometre abidadi mwana mwasi il faut faire attention na ye bato nyonso moto azokotula aza te bato tout contre yo adisha motometre mama mobali ya mama Yvette akoza lokola yo te aza lokola yo te adisha motometre aza na conscience o comprendre mwasi na ye Yvette Poma aza moto conscience akoloba buzoba na kombo na nga te omeza te utina bazizemi na osoki we osoki ozwilaki yango na bafaso nini tosala yango loba mensonge o eloka business lukuta eki mpona belitere na ngai omba ndeni camarade na jino la ka omona amie ye faza ye mtaloba me omosa interne na bisa yo awa naibi nyonso omona ya yo
C'est moi l'héritier. C'est mon héritage. C'est moi l'héritier. C'est toi l'héritier. Excusez-moi, qui ne vient pas. Moi, pas bien pour maman. Non, c'est bien. Chantier. Moi, chantier. Non, mon vraiment. Bah, ton bien. Non, na bala, on est. Finally. Ah, boss, nanzo tote. Nanzo tote, moi. Nanzo beto betata awa. Monde na yebisa que jour na boss tozalaka ba camarades, hein? Eza ba relation nyonso tunde sengaka bato bakoma mwasi na mobali. Esenga peka ate tozala relation. Na za ba amada macheta. Ozana bango te bon, on est à volonté na. Non, apete. Et on est comme cas volontaire. Donc, on a préféré que tous les camarades, tous les meilleurs amis, tous les besoin au benginga, mais na bolingoté pour des nazaboué, naza déjà engagé, na moninga mobile lokola yo. Donc on va que ça souté que naza suna bolingo na yo pour et ça bien té. Et ça bien té na. Pour naza déjà mobile. Bon mbana ande ona. Attends, on est ce qu'on monte que nous avons triché, nous avons trompé. Parce que voilà, t'as eu. Si on a vendu na yo, on a trompé, tout comme yépé. Moi, je suis trompé, t'es pas. On y répète. Et on est un gars qui est simbaté vraiment, tous mes camarades. Mon sac! Oh! C'est un. Ok, toi, ma fille de chez dehors. Bon. Maman et papa. Bon. Non, c'est mec la bibliothèque. Non, c'est mec la bibliothèque, franchement. Pour Loulou, liboso na mone avant dans la moisi boye baso. Pourquoi la mone vandi pembeni na ye na kanti ba moke oza moisi ne. Non ma chère, nazaka camarade na un jour na yaka boye na ko luka pulu na papa na maman. Ba gangilanga ba lingana. OK, na expliquer bon pe na mo sa pulu. Na juste ça bossa. Ah d'accord, pour Loulou. Aya nito le patriarche. Oh, là mon appel ouais. Aya pour Loulou. Aya nito le patriarche. Non, mais ça va. Ça ouais. Ah, bougé. Aya nito le patriarche. Alors bi bengai. Ma bengai si. Oh. Bengai si quoi ça besoin de sur comment on va faire. Ah. Ça va, non ben. D'accord. Mon sang tout. C'est joli hein. Merci. Merci Vivina. Ok. So taille maman biso. On a caïd. Et à tout on a papa payé ça va. Papa biso ali milama. Alata ma as omone ya Johnny. Cha Papa Johnny chakala. Na vela ya Johnny. Yo tiki nkemo kitina se. Ongaina bika. Yo la timzoto yo komi moto. Ongaina bika. Wego kufa liwa ya soni ya. Masyo yo. Yo so kolangai. Zambe donc olambo le tsanga yo na so lamba so sande na ibandila olamba. Ebandeli ya yana utika ndoki wengi bato sa mo shosho. Comme na kanda boyo otako pesa camarade na tabi. Ona yo kanzala. Yo na bengi yo. Olobi na ngani. Nazo lamba. Siko na yenzo ando sanu ndene ibandeli ya kolamba kuti obiya olamba kuti ya osokola nde. Biloko alobi pezali. Yango benge ngamba bango internet so ya shida kitoko nini. Kabana lisolo makopene. Anje masitoko. Mama tika. Bitambula tambolo kaka. Nazoleka na ngana nzela mama na utaki na ngabi kenda na ngai na ngai pasi mama yasi. Kozo ba saki mo ba nani ba Louis Vuitton mo utai Paris. Nazoya na makabu mama. Na tala kala tena ba garçon mo mibale. Moko kutana nesu mo mibale ngo. Moko ala ndinga yo
Maman, boss a besoin. Nga be na habite. Ngai tobandi osola na boss yango alingi ngai akrake ngai tolingana mbongo apesi nga adresse na bango mama nakepa na bango nakutai na papa na ye na mama na ye internet mbongo mombalana na mbongo obeti libaku na zelo ko zelo te babeta libaku na zelo so yo po lingi mutu ndenge alingi ete nalingi ete yeya mutu ana mbongo na ye okelinga ete nalingi ete po aza na malformation tobanda wapi nga ngambala tombolaka nga amemaka nga tosalasala baje me ye na camarade batambolaka baza malformation camarade aza malformation makolo ye aza malformation makolo balobake bato baa na kingo mayaka eza te yo mpenza osangi mayaka oloba pamaso omoni ye mpo olingana oyo iyeya mbongo batika yango te batala ne poche ya mobali yanga natalaka do présence ya mobali te natala ne poche internet eselo tende mpe nayebisaki eke nalingi na nga te tokoma bakamarade nakikamarade wana mpe aokayanga alingi yango te dokokende mpe tokezwa mbongo wana tokolie mbongo wana ngai kasi nani nango yaya nga nazala mobali nanga oyo emonaka eyaka ya yo nde okomisi nga nde nabwaka oyo yanga nga nazala ngai dépendant yo ndenge oza boye okomana parci par là donc bile ya motu nyonso ekasi ange siko toloba nini siko nga na olambelana sika bozobana nolamba mobali nanga alongolobe pa bino olambaka ye otile na sana liaki otie na sana liaki tolambela mpe boye mbongo olambela ya yo moko bimisi na poche mama nga na biso nde na yo bete olisoti nabengaki yo ke motu moko azolinga nga na bambongo na ye aza malformation nga na olinga na ngai te so osepeli nabwakeli obale ange tokende shida nanga afanaka elia mbongo afanaka emona garçon tolia mpe na mbongo tina suka kayeningaye mbongo boye te na miso na nga meningai loko eza mbongo kasi eningai yo zobaki ya mobali sentiment na yo eza bagu na nga te eza nde bagu na yo yango nayebi soke tokobongama nga nde na boye nalamba nasisa bokelakisaka garçon tika buzobaagarçonngakilelaka lokotanga tokende okanisi ebongo ya bongo te yebaamoni fo bengela na telefone boplanifie programme apres omoni ye bamonaki ebimonamona te nalingi bongo baesena aza el poto ane el kine me ande na bambongo na ye aza héritier na bambongo na ye kasi kotikoloba mapango te yakosomba lupongolelondozaboyana ndako bien yaya akotongola mpe ndako na lupango na bino nzoto na ngambo na bino na bolingo nde ye na boyi na nga na olinge na bolingo te nasina soki totikala bakamarade na bolingo nde na olinga ye te oresiste poane motuno esala bien ezosala naokemana pente na amoni osala baso amoni bapaya baye olongwe jo wana dasiva oyebi dasiva aza mona papa kuluta bando avanda na poino ye so alonga poino ake dolisu so alonga dolisu ake chine ake na bamboka ebele aza mutavaya yo amoni dasiva ye awa obanza okomplike po pesa kiti tete alinga bongo te alinga bongo tina dasiva kasi nabandaki kubanga ti tete alinga na dasiva ilunga na ye te dasiva ilunga mwana tata te oyo bata ibutu kasi yango wana nabandaki kusulula na yo te funa banda kutyao bakulele mondinga na bimaka kito yaka tyanga bakulele kande bila oyo tie bamanchoni bakulele babenga bwibi bakulele kasi mwezi nde kulele ana ndendi nango tela bona ngai na tie nanga te tika nozala ndi nozala buibuye ibinzawaluzaka na mobali shiamaka mashoni bonko yebisa ngai ngana zaka na mobali natika bana 4 kuna na bakongote na mayasopetisa ngai ye yo za mwana bien yo zorana ata mbokoponi yokibisa kasaka te za na charisme bonjour batamana babekite boss malembe mata yaya uya kueya te nayo mtuza kusimu na bien ye mtu babinisha ye opesi mbongo abineniyo ye namana garso moko aleki na ye boye apesi mbongo lelo bayatisi yo makaku te bayatiake mingi makaku atiaka boye bashenda bibi ozosaka na moninga nao eza ye oza na lukiatu yebisa chauffin abalisa mutu nayebi nanga te nzeke eloko ngo elobaka
bino me bandeni bino mi bale bandeni mwana ande tibino bino bebo sandema tangana sandene nanga bino bisa to sa no amto ah bien nazo Ange ça ah Ange non luga boss mtolu et comme ça fait mutumbongo nini moi lobo pincha na pesa c'est le côté tourne tourne Ange mbadi Zabenga Ange Tete Mama Zate Ange Zate Akel Tata bimi Boss Toleka Tata bango son kasaye Soka ye Bobi c'est boss mutu Ata bana bite ngama na ebina no expliquer et c'est simple Expliquer Ayaka Mana ayabisa tata makama nke Tata zala na simba ko okita Ana chanio Uza kuwele luzana nzoto malunga to kusima mtamune yana mboka bio kana mboka nyoka itana oza tata so yeza kusiba tena alo wala ya ales fomos tata kote wana malembe ko ça va maman na oki merci yo wale ta telefone mutu asimba ye asimba bipendela tabwe aza pena telefone boso ba bengi koto moya sekta bana eza bongo ada wana nina bona moyo ozote wana sala nina koza neki pia toi nanga kwa kimpiati wana ndio kwa mchopi bache mungwa nanga kwa kimpiati bia ya mchopi bache mungwa tenda zo bina Yena amanya loko anatebeleta ngwa makaku, obeleta banele kaka. Mutu mwende kana wazobindi sopeti 100 francs. Eza ye mbabi. Mama kwa sana nyongo Mama Ange sana nyongo. Eza abina kitoko luketi. Ana kama ndo ala chikupe ya chinaketa ya chibia babini saye. Abina bien moko. Sikuli nguli. Na abina osepe na na mutu za kutambula le siko yo bangu mbali nanya binisa ko mbi ashika binsa na monye tele ko elekila nga yango ya mungu bakomye wote kuiza bangambo abinsa inde na monye te yeza ya bia tambola bia yina meme bato abinsa nde bana ba uchi awa ba umi bali nde babinisa ko bangu mi avande ko tana bacha ye akusa mwana ndo ngala za na sanfwa tata akusa mwana ndo machuliza avanjawa akusa mwana ndoti akusa mwana ngamona yebi okolinga mwasi azali na bato zokolingaki ye mokola liboso omonaki ye ayebaka te o mama bilo miso ngane na ngena moto apeme na ye azala poi nde na nia ozo ngane na te apeme na osala babizeti jina amesala mimi amuna onde amnia boss moi biso ko te gawe to envia dans musika bule psi arate un jour toi donc on s'est donc pour yena penata yo ça me merci je le café merci pour moi merci souci na ngala bon ngapi mena boss ngapi na mena boss boss yo pe amona yo mto te apa ja boss mumuni nezaka simu takufini mwasi batu misiwa sawa ni otala ngafula na fiyo wana ningapi na noza tina no muno majini ola musika suna vani na muna Yo mbala ta mbase ko ta kupenza kufa. Ni na pemino kuna muno. Yoni isha. Te boss, na question de mon ati. Bon mbase ocha Te boss. Ngaso mama ishi na ho no pemino. Te boss. Bobo yo la krakane ngo sona na no kago de loin de tu na no monde de. Okay, moi c'est là. Boss. Abe. Viens à Simon Wow. Viens. Voilà, viens Simon Wow. Bon, yo, obé, la numéro moto. Téléphone, aussi téléphone, bah tu peux bien. Moutou là, ça, bien. Quatre téléphones, 4 ans.
Yesu na nzela ite zana posha nono pembeni so za bosi oya saki ba ya bosi ba beta ni bosi na pana ngate so ene yaki pana biso yo ibina na za kite ba yo ba tela yakina salama sama ko ya ko yena binta azo para mino una o no samlo o le pesa ya pas ma as ona ota amboy nga por mutuno so la nzeo zalo mosa mama na injambina ni babi nino mama ta emoshina mama na iyo bosani mama kesha emoshina mama tu normal na kesha emoshina ya mnyaki zingi so kizingi mama akizingi na tete ni banga ata otani shashi sasa baje ni babi na banjela na ngai baba ni ngapani ayaka bande kono nga ange ya kapa ange na bishop na ya pena bamba ni banga te mama umemezo kwa oh ben ok show boss so na eso minus moane wapi aboy na ye itoyo sola na biso ese tuki no na misi bino so mo na misi bino boss you come mo bo ende boss bo ende bo ne ba to kindiga to do compliqué biso to no etene ne ase maso na ali ngao ba ni na sa azane boss abe to si yes money ande asabi boss asepesa mwasi ayebaka nsima ye soki ozalaki kolinga ye bageste azalaki kosalela yo akoya koyeba yango nsima ye wana okomi na maboko ya moto mosusu yanga mingi esongo yaleka mino ta yanga mingi basala kokoma mona kozala kitoko ata uza kuluba lokolo uza kuluba na bato te vraiment ndako milango ibutaka na ndako utaka ngo na ndako kaze ezalaki mobimba wa kaze isili kaka na kopasuka boni boyiko kope soka koluba milango oyo awa fo ezalaka vide mpo bapaya soki baye bavandilaka tawa ye basi bapekisaki makambo koloba tension nao kote koderange yo yo moko osisanga pourquoi kotikaka bameso oyo awa meso nde efandi wana ederange ni combien de fois nalobaka awa fa ezalaka vide soki bapaya bayeboyi bokamati bakiti botandi awa bino kolambela ekoma kaka na makambo nyonso na pourquoi ndenge wana mona molangi elingi lipaso na nga likolo papa mesa nde ederange ona eloko te ezongisa wana eza mesha na sese ya omoni yanga ye mutabanji ngai ngana ayaka nanga boye nga ezouta banjela nanga ye azotema ye azobanda nga ye nayakaka na makambo tayo nanga babinisa wana ye banza tumbula nga pekisa mutu no ngana zokisa ye onga mutu esala te nani abinisaka oyo abinisaka ayaka na babinisa oyo bayetsa bango baba makaku bilamba bayetsa babebe ana oyo babinisa wana yanga yatesa yango yamaninga azoninga asali nini azoninga ngai ye mutu wana oyo mutu ange wana kai mutu naye mutu ange yenda azoni mutu na nalobi mais ye mutu wana papa yokamsanga ndekozala bwisoka ye na makambo na ye ozwango considere yango otyango na mutu mutu oyo azoba eza dessin anime bato batambusaka ayaka pa na yo mokolo wana pa yaka wana ye tekutanine ya nje mutu ayaka epa nanga bakolinga yo azosepelanga na nje
somoni na nzela kokipe ite ona kipete tato yebi ete monzole babongo achabe o balecha makaba benga bango machire machimba bango bajocha bango bazobi nisa pesi ba 100 francs yanga nisi ba 100 francs 100 somoni bongo asekpelisi yo babuseka papa alingi yo te yo ebi série ezaka beni papa omoi buibui abeliso liboma pamba yo yebisa camarade yo wana ati kokutungisa ye so amoni ye na nzela ata koleka aderanjaka ye te ati kotumbola ye tikelanga bakelele po moto anormali ngai na oloba na olikambo ozondima te ete kondima oyo somoniko sozonga safa nao yaba pesa abini nao sozonga safa siko yo utaki wa okata kitambala nasango luka la folie tetanga ya ute na mpe badidini mawete didini mawete atinda blanchette epa na ngai anakolase mutakanga suki komaki kuna ipai ya mutu wana babinisaka bokwana tokuta nini na nzela yazobenga ngai azola baninga abenga na ngai nakotete libanga nakotete nasokolaki tata nasoli nzambe tata nasokoli batuna manchoni yake tuna manchoni mutachelinga mai tata achinga mai amoninga te tata moni nde naloba manchoni amonaka anjipa monaka te kai kaka ngai mpona ye bango motu basukipaka na yo makambo kosukula ye moto asukulaka ye bilamba ye na manchoni aza songisongi anjajala songisongi so likambo eleki na ndako ayebisa bato yango buyane ezaka nini yango tata mutasombelanga lobene chapona mpona mbebe ezokauka ngai ilanga ti nkoluka na poso poso elingi lilongwa yo ese oyo na eselinga yoko ya ngulu sika mutu babaleleka nango tata beke abontamboyo badinela nzela amana bino masala ngai amana bino makambo asala ngai ilongo komisa buibui boyo nzapela tata pele eza mutu asekisa tata bele soki bayaki mibale nasundola bino ebila osala nini jambe apesanga mwana sikoyo mutu aza na makambo asekisa uliaki naye ya nzela bayamo babalia bachinanga na sombela banga evida nde basiso olia bapesi ngai naboyo olia nalobi tata apekisana lia bilo ya bato bapesi tata nasali bango je bapesi na bino kolia na ndako nakomi na nzela na bwaki nzambe ezalaki pipi to ezali pipi te biloko ana ezo pipi makasi ezoswa uliaki uyiba ndenge nini eza pipi yene ali achebe ngate nayebe ezoswa moko oyo sanga basurprise mais nous sommes tous bongo ba déranger te baderangeaka te bos en tout cas comme nyonso nango se naotuna soko omela nini oboya kaka déranger na ote yebi babiloko batingamela fo itaka apoto ya tozela tanta mwasi na ye Sandra Lita moto otinda yango eza urbain bos elongola bagrèce oza aposo mela nga pesi opesa nonga na mela ngalinga nde olobela amamela mingi nga so oza aposo mela te tobimi to mutu eza to ebwatu tokena biso bos naza na mpona obenga ngabe manes mbongo kongo nde totila tosole na ntongo yo mdaba orapele biso mpona lelo ayebi so obengi ngabe manes ntango tobima so tokomi ana vita obosana te oyebisanga mpona maamu ya nzembo oyo ya kaojeo kaojeo babengi olo kanyemalo embo
abwaka ngai boss ye so abia bwa ayo ngane fona yebisa e oso ka o je ayembi oga bwa yo ngane na ogange wana sa mutura ai aye ma mela nani Dombula de Bundes. Ba Dombula de Bundes, ba ingénieur, ba c'est bien, ba c'est bien. Ba prêtre. OK, musika mabe. Bon mabe. Solo la kali solo, au lieu que ba boa ko ka selo ka chant. On me boss limika. Ah boss, la bien boss. Faut moi manga. De on mon Nancy Waka à sali salon de coiffure à la King salon up air salon. Ils a rappelé à Londres. Y on a ngepena ebisayo so ko sepela. Ok, d'abord, kato suki kuna. Anjo batuna yebisa ke baya ko lukayo mukolo anisha. Eza inde boss. Eza kibango. Boyo zo lo balanga ke o muto babinisa, ke mutu ni babinisa. Ti ai, ye mutu zo sa te ti ai. Oh boss de boss ta mbongo. Nanga mtezo sati. Yama mtezo sati, yakanti yo kosa ngai. Boss li banga mtezo sati. Ange on t'a mbongo ebele okoka te bui. Yo kosa ngai. Bon comprendre ye boss. Esaye, ajibanda mukoenda zo kosa ngai azo ndima te. Ngai nyinga muntu so likambe yo ndima. Ngai kati ko za nyingo na babinisa yo pesa ete. Ye banda na tozo yo kanate. Oh boss de boss bui muta mbongo ebele ako changer vie na ona minute. Moi je te wona ngani na so tena ngani so te wona ngani nya. Eza bona ngai. Ah non. Bon, grande sœur nanga bela ka. Ajo minga bela ko. babinisa yo wapi abinaka te yeso azo alisa moto mosolo ola ayeba te eza na bajoue mo boye bose babinisa bango bakanga bango bango boye babinaka binako babinisa parceke mwa baosasa bamabosasa bageste sko nde abon tema za na sakana mdo sakana nafinga yo oui Gino, là, il y a sa maladie. Vous comprendre, il y a bien la non, papa, mais comment il y a tout au soir? Token de boss. Token. Non, ça sac na ngai. Pour ça bien pour mutema na pesu. Afini suma be. Ngakudala mwarete. Mutupa si mutasali bapesi ayoke ma mutupa si bapesi aspirine na meri. O commission malade. Yamana bela ko. Yamana bela yo so da bana kana bela no sale lo mobe na misha ba pe no oyoka shoni. Boste boste na biso. Ngabe mteme suka. Bakufate baibaseka kila vinanga nenge nazalelo nakomona loboko na nzambe oh bakufate banguna na ngai bakufate baibaseka kila vinanga nenge nazalelo nakomona loboko na nzambe oh bakufate basekaki bomoi na ngai mponga nakomi na pasi ye aya tala libota esundola ngai mponga nazangise mbongo batali lelo na nga baboyi kotala lobi na nga soki bafiliste bandimaki nzambe na davide o bamonaki davide abomaki goliata ye soki basakoli ya bala bandimaki nzambe eliya ye soki tondimaka kombo